on l'a pas eu sur nos plateaux. Monstre, bonsoir et bon dimanche. Oui, merci beaucoup. Merci. Très heureux de vous avoir sur ce plateau. Et avec les mêmes plaisirs, Togolo Balelo, Osa Montakolo Banabato, Montaba proverbe, Montoya verbe, pour na kao to benga mini nzembo. Aso to bengi na kao to bengi monstre. Ne comme ko tambola na kao to bengi ne monstre. Monstre. Avant to bande émission, Osa qui moi mke banda makambuli na mboka pe moi mingi qui pe na musika musupo moi na miso mais un message d'abord avec les Congolais tout ba ko talo na minute peuple africain. Oui oui. Surtout que na auto bibisa single mot comme debout africain. Ouais. Voilà donc on a africain, on va penser à Bandeko en Angola. Vraiment Baudelaire Kouyena, Alex Fomonsi, docteur Jacques Roger Mozinga. On nous se tourne dans le pays vraiment Bobo Kele, tout vraiment en Angola. Mais pensez à les pour les Africains surtout en général parce que nous tous aboués. N'a pas remarqué le mot to yembeli bolingo trop mais tous olingo na kate. Bolingo ça na wino monte. Et on a fallu message mo la plus pour les Africains et concerné batuni surtout. Alors na single wana qui arabe ils en a kati wana. Qui zulu ils en a kati. Anglais, français, qui bambara. Moi lingala pesali. Au salinde ni pour pouvoir se retrouver. Oui, ça dit na par exemple en arabe, to bengi na arabe ayikoloba. Ah d'accord. Tu sais que non, toi on a besoin de message moko que tous un peuple moko que ndé tous ali boyer photo lingana ka. Pour Afrique en week-end liboso. Surtout nous allons s'adresser à la jeunesse. En parlant de ça, je pense beaucoup à madame Francine Moyumba. Vraiment dans l'équipe naie n'inga va soutenir biso pour nous kozana oya koloba. Parce que Oloba qui n'a sali nzembo pour l'Afrique, mais aux Oloba nini. Alors il fallait s'adresser à qui des droits. Mouto eza musala na ye, Francine Moyumba. Il a occupé makambo ya jeunesse africaine, toto ba ya Union africaine. Et na équipe na ye Alain Makuta, bango nyusu to na pesi bango mbote. Mais vraiment mon anga liboso likangi ezala pona Afrique mobimba. Parce que na lingi susu na portaka kaka casquette wana te ya ki congolais le lot pe na auto aussi sa livre calamité. Je salue d'ailleurs en parlant passant dans mon livre na page claire. Voilà parce que bango on a occasion autant pena ki voilà. Alors, beaucoup de questions, livre, en même temps album, comment non ça ça? Non, livre avant l'album. Tout travaillé, certes. Album tout ça, la commune en Bozamabe. Bozamabe, c'est quoi Bozamabe, mais Kobima Kaka Soki, d'abord livre bimi. Parce que Bozamabe wana, comme d'habitude, vous allez aimer les Congolais. Alors que le livre wana est événement parce que on a peut-être parmi quelques rares artistes surtout longoli ou chrétiens mingi ba comment ba aller moloto na tanga livre naï ba msu ba comment mais la musique ou genre na biso na yebi enfin na na référence te ya muto ya comment donc na ba artiste à part ce que longoli ba vie manda chebo ba comment mingi pour la musique bato bango te ba musicien te na biso bato to yemba ka boye te donc livre ce que bimi simanangonde autour toujours makambo ya boama be banze mozo progresser na nzembo moko na boama be zo se persanga makasi ezali hommage à papa Wemba na rendre hommage donc ezali kamo sana na ote ko bato yoka ba sepela makasi na lingaki na evitaka koyema nzembo moko soki mutu akufi etikala lokola nzembo moko boya mawa malamu na nzembo yesengo comme ce qu'on bet à tout moment. Au lieu de dire que c'est la tous la kaka anniversaire à l'Iwana anniversaire. Mais vous allez dire que on a concert. Et qu'on bet à tout moment. On va revenir à vous d'abord en arrière par rapport à Yabater au Bazaranayo, ça veut dire l'ensemble culturel pays vie. Vous étiez en déplacement pendant un bon bout de temps au petit orchestre Ndengeni. Est-ce que Senghor Kaletondo na bandeko batika la kimsa ça vraiment petit vraiment
bana bandeko santé ça va na kati Oui, oui, ça va. D'ailleurs, écoute, ma santé, c'est au tout nu, ils ont fait penser à la clinique Promedis. Que sera pays vie parmi l'orchestre, bon, peut-être comme on a bangoté, mais nous allons parmi l'entreprise. Dans un hôpital, au Bakenda, sur le Bazobela. On a remarqué, et on a appelé le thème, on a salé la musique, mais les moussous na salanga mo na makasi to courage au lobela ngote so suka même ma mande fo ngana benga mantaba ba finga ma bele bele mais siko to komi ngasko na komi liboso tala ba tabebele na sima bazola na bango ba comprendre que no ba defu za na ngozo ko za kitoko to na komi siko l'idée siko ba taba donc moni ba bele na sala donc ndeti ma mo ya santé na mo non au moins on a mis ici à longueur orchestre parce que tant à Zagobela on irait s'occuper qui n'a bien été. Orchestre peut s'occuper n'a bien été pour les sous un moment pour Béli, bazar n'a pas moyen été. Alors il y en a pas qui non, pourquoi pas. Donc je salue vraiment le docteur Nicolas Ndokouté, entreprise d'un Mobimba, docteur. Et quand votre tabac est soyeux, quand vous avez un tabac, et ça l'a passé apparemment. Et ça l'a passé parce que tout film na mais physique maté. Tout basé sur défaut physique ou les kayanga. Est-ce que vous pensez que Mandé faisait physique à votre tout comme on peut les lots. Est-ce que ça physique vraiment? Oui, mais c'est physique. Est-ce que et ça pourquoi? Ça sur le plan physique. Ouais. Hein? La finger sur le plan physique. Mais ça peut pas être un défaut qui ne peut pas s'arranger peut-être. Non non, il faut s'arranger nango. Mais pour na nini to ko finga na ti na nzoto. Alors que ça na batu mususu so totali bien. Moni, ba défaut ko ça aller mususu ko leka. Parce que c'est forcé pour pas s'accrocher na vie. On a demandé comment le lot pour la guerre pour la mboka comme l'école moko. Ce que y a le bani n'entend pas finir moto à ça quand on a demandé fouka kebeli. Yes que le quoi le colosate ce que va le bani. Dans ce monde ils ont encore net manque de maturité, manque de koyebake, au finir moto sur le plan physique té. Parce que total pena be physiquement moto on yozo finga. Même ça les guinéens pena kitoko. Vous avez donc il y a mon moni. Est-ce que donc on a donc ils sont tellement bien quoi. Est-ce que les lots n'ont na évité batawa comme belé na sima na yo comme bosso na bango belé nazala batabe belé na zo gérer mikolo yo moko za na na sima déjà c'est mon sens zo mon chef na bino ya ya chef na bino mais ozaka kana oza oyo babenga ngo la barbe te la barbe mais peut-être déjà les cheveux peut-être déjà les cheveux barbe quand ozaka na barbe kaka yo tika kaka a liboso na lobi na yo au bon sikoyo bato aye comprendre que nzoka mandefu bongisa bato ekoki pe ko moto on peut ko bebisa moto mais sikoyo nozo mona bato biso neti ba biso bato na sima na yo neti biso bongi na ndemo sana te bon ba bango pisiko ba bongi ko ba kasi bilongi yaki na ba problème ba aye comprendre que non to finga docteur ba comprendre que photo tika ba mandefu. Donc ça quand un artiste moqué siko ndenge ya weza la noir koto na pembe eza ya kobota mato osala ngo bongo non webi na mboko na biso za mutu moko mone Didas Pembe que je salue ngana benga ka Alain Delon donc garçon na sepelana a kitoko trop garçon na sepelana aza famille moko na ba madame Chantal Pembe ba Didas Pembe na tanga na Chantal Pembe na académie de Beaux-Arts Didas Pembe wana omona azana mandefu mo azana suki mo Pembe ya eza naturel oh boy azaka ya eza naturel mon ndenge ya ezali wana ndenge pe o ezali omona appelle chef de l'état so talaki ye mikolo na mandefu na yo omona place moko est-ce que chef de l'état akocha nini oyenga ni bité me pokala za na ngote oh te mais azaki gente ngapeta na gente so kominga na âge mo mona kaka et pour na batu na tozaki na bato toaki na même na période ya Mobutu pe toaki na ebite ngunza yokana ko ngunza Carlibon donc faut ça ka mutu mystique za makamona donc mona mnaki suki neti pona bota manonga kaka oro puis so tali mutu mona mnaki mutu bazo forcer comme neti ya te bazo forcer te zali neti za na cadre te bato ba commissaire bango Pembe par exemple. Comme ça, je sais pas. Et là, moi, je prouve que la commission Pembe. Vous avez monté comme Coco Troni sur Pembe. Donc, ça fait que vous avez forcé. Vous n'avez pas comme une Coco. Et comme une étille, comme une Pembe partout. Vous savez que tout bazan en haut, quelque chose. C'est comme ça.
On va revenir sur Debout africain. Oui. Dans Debout africain, tu as qui audio. D'ailleurs, ils ont sur la plateforme, ils ont surtout à téléchargement. Tu as qui en haut, mais dans audio, tout le monde nous a aussi film. Oui. Mais pourquoi? Parce que ça les succès, quand c'est succès, on est comme appelle Debout africain un succès. Non, non, non. Na ebisio muto yo yambia saka na problème mama obinate. Mais na mona ki film on dirait ça comme likamuka ya sport. Hein? On dirait comme likamoko faut matcher beta pona babi na film. Ah non? Le quoi on ça nzembo moko sur africain. Et puis film ozanano. Tala danse le quoi ndombolo ninge umela kibiso. Pona nini? Parce que mukulu po na yebike yemu tabandango tout ka logique. Dans l'ensemble de Wenge. L'ensemble de Wenge. Ensemble de Wenge. Avec Baoué ensemble, Bango se basala qui a voilà. Donc, mais tu dis que les Toyoka on dirait tout ka logique. Mais bazaki na maïle moni, ya ko misango. Nangai mona yebi na manzemo na ngana betando mbolo. Mais ce que basapa ka na première année, basape mba mondo mbolo. Ba danse. Danse on est fan de la bisota ba 7 ans ba 8 ans. Parce que bazaki na maïle ya ko bomba danse ki to ko ndenge wana. Donc il ne faut pas trop zapper sur les danses. Dans la danse, on tout maman misuni. Ils ont un type on a Côte d'Ivoire il a un bien nango tilelo. Nous sommes ngai sikoyo na tika ngai na lekina bangu na komina makamusu ya lobi zana kelepe ka mbangu wana. Ngana zana na. Yele tilelo zaka na nzoto mima. Donc il tant to comme là 2030 voilà ce que y a une film. On a biso to tika ngo déjà. Non. Tozali ko zapper trop sur les danses. Mon danse peut être facile pendant au salaté. Mais tant au clip il y a Debout africain ko bima place va comprendre que non. Donc meilleure danse dans Debout africain sont des films boutés. Des films boutés. Et ça va danse monsieur za na kati wana au mona minake oui, non? Ba to ba travailler na bango mais ba kotika film pona to bosana wote. Mais tout à l'heure on dit que Boyembe di bolingo trop. Mon qu'il faut beta sur ma solo Italie peuple, ma solo Italie vie sociale à battre. Oui. Mais c'est que nanenge ya sur point de vue à côté kana rentabilité. Bah oh ils ont zappé on a yangonde côté na bino mbongo neto yebi faut moi makambo wana faut ezala pour boteka siko yo a okina makambo Italie tam susu. Bah toi c'est bien avoir na ngote. Est-ce que vous êtes sûr que neti on est sûr que les films va passer pas na ngote. Et nzema bolingo. Et là dans sa bolingo te. Ils a film bopeda. On ils a pena que film. Mais au moni la évité. Non, même naza content encore apprendre. Même à mindele ba komo binango. Oui, ça on a vu. Na moni batinele nga vidéo moko boye couple moko aux États-Unis. Donc moi sinon mobali babimi na nzembo wana ya film. Et bato bazo accompagner bango eza ba ningi za raté ke bana mike ba mikolo pena ba donc encore bango ba aux États-Unis balati kutu kolega na biso na clip na biso. So na ba finance la ba balana na zo ba image na mona cha na clip. Parce que na ebisio basali clip kolega biso moko. Bref, ils ont dit comme il y a négotolobité quoi en faisant allusion à donc bolingo et puis bolingo ça na ba insanité na kati ndi yango bato ba non yango na tokoyemba toujours bolingo na habité que na oyemba so bolingo te non faut pas au dénaturer malo il mon monstre bolingo en plus voilà na oyemba bolingo mais il faut ça kaka yango te moni kaka yango te na sepela na nzembo moko bima série moko zamba oh zamba zamba bambisi na mai bakochola e bazela mobembo ya biso bana e zamba oh ya bela voilà kulutulanga wana bakenda déjà nani akela yo zamba voilà zamba mokilimo ya bato zo ekuto amutakala we biango zomona bino batu nzamba sala kala kala on confondre on a apparence ozande mona ba ipoka puka ba biemi extraterrestre batu nzamba sala bino kala et puis ermo zo tuna bato batika mokilier nini ba umelia mais est-ce que na Debout africain to vanda na wana parce que on est makambo to vanda na wana na Debout africain o lo banini parce que problème ya Congo on a besoin d'une solution il y a embrasser Afrique on lo banini non nous sommes s'adresser à la jeunesse africaine parce que na remarqué que ba jeune baza parfois na ba rêve ou ya ba âge na bango te au moins ba jeune mi balé bazo solo la masolo ou ya âge na bango te. Moi je pense que ba jeune faut pas solo la makamu neni cours on a géographie on a est-ce que vraiment na carte Afrique Éthiopie ça la côté nini tandis que nanda ko l'été aso la mambo géographie a outil classe a zo ndeti ko la l'été ce ko fa so mamni aluka lo na ya oliat te aso la makamta so to ko sa to te ka pétrole
ata ya banzanza poto so mbalipa siko okalisa géographie ne ba le ventre affamé na point d'oreille il est toyoka pour yebi français nini le ventre affamé na point d'oreille oui donc ça dit muta ko beta lisolo ya géographie ndenge ni tango na ndaku alete et puis mbonga minerval peut-être ezate te tozu la Congo ndenge wana te tozana ba passe na biso to rêver Congo na ndenge te ça dit que tozu la Congo bongo te c'est vrai que passe o eza lelo na mokili même na Congo eza d'abord faut te ba eza mondial to ka ça te que parce que ba ko kama kamuté eza d'abord passe moko lelo oyoki na États-Unis Trump aya lobi non fona boma Obama care fona chabo na bomena omona na Trump care wana azolu ngasala omona ka batu musuba sala délaissé donc mambo ya kozanga ezali kamya mokili mobimba ngana lingi ba jeune africain ba comprendre que bango nde bazali relève ya lobby suba otanga bien te nde lobby na bakende ka ba shida wana siko soko mina posa kiti ko shida ngo kaka ha sopo lingo bala bala kana shida non ermo ko senga même moza na mayele ya kovana na mwasi to bana ipo bota. Donc je pense qu'il faut ça mingi na étude na connaissance. Ba jeune on faut encourager bango. Faut savoir to compter na bino. En fait nzembo yanga wana kaka. Exactement to compter na bino. Nga personnellement nazo compter na bino parce que bino ndebo diriger Congo ya lobby. Mais ça on veut bien monstre, on veut bien. Mais dès lors que Mboka est incapable de foutre ba parents faut batang sa bana wana. Donc vous savez que même à Japon autant à 15 18 ans, ils se prennent en charge. Faut batang. Est-ce que vous batang yé mon papa yemoko maman il faut foutre minerval yemoko là je vous informe peut-être éviter parce que on a mis bateau bazo mitang ça bango na âge 15 17 18 ans moi na wana ateka ka pétrole pas mitang ça a outil classe à zone sous 17h 16h azui bon peut-être makambo pe ya pétrole esida moi moki azui penda bidon atie awa biso totanga bon bidon pétrole na singoti awa ozui munango beta kingongolo ke koteka po lobby ozambonga minerval futa tout ça c'est la faute à qui à l'état. Pourquoi ne pas commencer par interpeller l'État, que non l'État, ça va tout. Mais oui, pourquoi monstre. Non, ça dit que mon autres quelque part na moto a ebi mo économie ya mboka. Ezana makamusu za ka part ya l'État, ezana makamusu pe za initiative privée. Omoni yo ka ba maire ndeti par exemple na ndaki reportage moko boye. Ba maire moko boye ba côté ya ba Kingabo wana. Eso papa to na distraction mususu te awa. Donc au kaka bon voilà neti mutane ngona sikoyo bo siko so bala ba komi 13 simoko lobi siko non na na moko boko la ba ngote fo belo lingi hein na nga ponela ko distraction wana ba yaki ba lobi non moni ba donc ba pesa bango cours ya distraction na mokili so mo distraction zalité ba no bota na ba so nga ba professeur na bangwana ki siko to komi na ba nebele non il faut planification familiale ezala ya ona zolo bela pena kata nzebo wana moni planification faut ezala. Bon, bien que dans le bien on a moins anglais, voilà. Donc ça dit que faut ça là que, bah tu vas y baquer non. Vous en avez pas mais t'as la paix huile na yo. Voilà. Au gros le bâti que non photo bah na bat ça les belés si matoko au boko la bangote. Moni donc ngai ça là nga passe mingi ceux qui bazo seka bateau par exemple ba bota même té. Ko bota té ça na ba raison belé. Moi na moi si mususu quand ningi za raboyer na parcours na to basala ki opération moko mabe to mona mobali esali ki mwa bota susu ezate tout on ça fait partir ya na vie na biso bato donc o alingi ko bota il faut se préparer en conséquence donc nous surtout on a ezali na kati ya nzembo wana puisque vous soutenez les jeunes vous en a pensé pour na bango ba jeunes wana oui. Mais qu'est-ce qui fait que aujourd'hui bato ba likola ba jeunes bazo nyata ba jeunes ngo kaka so ba ngba bimisa mamutu na makambo mo songo on fait cet exemple. Aujourd'hui, dans le Congo, monstre d'accord, il y a un jeune artiste et musicien a évolué, pas au cartonné, il personnellement. Soit on a plaisir. Plaisir, un jeune à cartonné. Nous avons jeunesse Afrique, il y a l'objet d'un bon qu'on a jeune. Ce qu'on a c'est la technique. Vous êtes au courant que collègue nayo patron ba coupe pas panza ba ça ba jeune bimi mikolo. Bon, on est à Makamoko, on est au courant. Au courant. Mais dans le courant, il y a mieux informé que Ngaï. Je vais expliquer. Il y a patron mon X. Jeune Mora Bimi, à nous, ça la succès. Ou approcher. À ce moment bien, ça la va bien, ça la va bien, ça va bien. Ou approcher, quand on y est, quand on est à Samsung, pas bon Samsung. Après, on a souvent au Panjo qui est 50. On va l'ongouer tant au Panzi pour qu'on soutenir au Baki. Yo. En tant que patron, parent,
pour soutenir les jeunes à l'élo aux soucis na bango impression na cause impression na cause là que il y a les bossos d'abord il y a une histoire de musique bien te maman na baba nanga ba verkiste maman na ba kolo na ba papa na verkiste azali wana aibine ba panza ba orchestre otuni tabulei makasi na panza ba orchestre otuni lombo donc tozana makambo to kolo bana yo moto lokola papa mba basona combien de fois na verkiste je salue mon vieux verkiste parce ali azongona nenga ba bete zaka histoire que via za makasi na panza ba orchestre ba kitat bon soki na bango teme na labi na yo ke na histoire ya musique e bana nango bana kala sikoyo eza bajeune wana nazo soutenir bango te nazoloba mpona bajeune oyo sikoyo bazokwea na motambo wana moni bayebaki makambo oyo ebanda kala so omoni mokolo mo azoya boye naki mokolo na ebele neti ke yo neti na soutenir yo kanisa verkis kanisa balwambo kanisa bango to okopana ka mokolo oyo ekozala le mosusu oyo kozala bafotokopie ba verkis te donc boya parce que bajeune wana bayebi histoire ya musique te nga mpe na bandaki te nanga soutenir ngai okoya natali soutien na wana bite na besoin soutien boye te eza erreur ya mwana biso tolingi kosala métier moko tolingi toyeba histoire nango te mabe na biso yango wana eza lokola nalobi te ndeti bino na tv omona baotuni mpe vraiment na tiebo ao nayebi ye te vraiment na tiebo oyebi ye te sikoyo banayekola musique banayekola journalisme pa wapi okoso baotuni mami ilela opo oyebi na yo te non mami ile asuna nango mais non il faut boyeba histoire ya journalisme ndenge ezalaki na ya musique makambo akopanza ba orchestre ebanda kala soki jeune akwei victime na makambo wana etali ye moko donc ye moko abosani ke toloba ndenge nini baverkis donc esprit wana ti lelo bato bakopia yango bazali. On va revenir pour peut-être citer une question qui nous est venue de l'Allemagne. Il y a Astrid Moulinda, Temple du Plaisir, Maman Paradis, qui pose sa question en disant pourquoi au Bandi pour ça la promotion il y a des bouts africains en audio et puis la voix à téléchargement que peut-être tout le monde a couramment clip dans la télévision et tout. Oui, ça Maman Astrid, hein? Maman Astrid, Temple du Plaisir, Maman Paradis. Ok, Maman Astrid, au moment na Bandi, to Bandi liboso na kobimisa audio parce que yango ni muteko tsaka mwa mbongo. Soki bato bayebaka te oyo bazolanda ngai en direct na télévision oyeba yango ke YouTube ekotisaka nango mbongo te moni mpona apesa bato idée po ozwa $20 na YouTube fo sala 200 000 vues ezali awa 200 000 vues ezala te mais neti nga bikolo oyo kaka mikolo nde nakomi na 2 millions de vues ya Léopard Fimbu na Fimbu na ndombo so koti na chaîne moko Ndomolino napesi bango mbote Ndomolino pa bazali omona pana bango nakomi na 1 million et quelque so comptabiliser ce ko ndenge zaza na ba po batila ngango na des heures makambo na sero na timbena makambo ya ba internet te tokobi na ba vie ba 2 millions mais 2 millions ko banga no 2 millions de vues wana te donc 1 million de vues ezalo kwa ndetona $100 yebsanga nano on trop alors que ça va 1 million de vues dans le il a $100 1 million de vues 1 million de vues attends le 2 millions $200 on a aidé bango vous comprenez donc si on comprend la difficulté mais alors que ce qu'on bimi si on a iTunes bah comment déjà 1,29 € quand moko wana so quand on fixe que 100 000 personnes ba sombi mais artiste voilà moi 100 000 ekoti donc yango na bato balinga waze quoi on a fanatique na yo ata so yo ka kinzembo déjà na avec ngoni na YouTube so lingo kotela ngambongo kaka 1 € wana somba ngona iTunes o tele musuku ne senga ba carte bleue deti na poto ba na possibilité ya kosoba ba carte moko et remplacer ba carte bleue pour utiliser carte bleue na otene carte ba unité o somi na yo na iTunes. On va chuter, malheureusement le temps nous fait des faux monstres. Un tout dernier message par rapport à suite à programme Nayo et puis à quand tu rejoins des bois africains na Congo na ndepso to mesana voilà biso ato mesana na clip na makambo felete wana siko donc mukoto aussi sa clip moni mukoto aussi sa clip donc ceux qui ba to basola ngai bayebake na bimisi mbongo pour nous makambo ya osala nzembo wana debout africain donc ce qu'on a besoin de soutien pour ne pas citer des noms et bateau ba mona ke parce que na sala nzembo moko na linga ta pi square so batali ngo babi muto aimé l'Afrique mais la clip ngo mais parce que les fait boy
basali boye nalingi nasala ngo na mama bambongo nga naza nango te faut ezala bambongo moko parce que omoni na matière ya clip ezalaka boye so boti 100 000 omona minaki clip eza 100 000 so boti 3 000 $, bomona mpe clip eza 3 000 $. mabe ya clip yango wana elakisaka mbongo boza nango moni ozangi bato te ensuite non ngai nasengaka bato te nasengaka nzambe nzambe nde atouche mitema ya bato oyo bakoyebake non artiste wana aleki na tefe alobi ke non alobi te kaza na nzala attention nalobi ke onga asilaka kaka nzala oleme déjà ozompa oleme moko nayebisi yo ndeti lumumba atikalaka po donc ezali ke pome nange ezali na baprojet mosusu bamécène bazalaka bato basala bamoyen na mboka basoutenir yango art tokumisaka lelo ya ba Picasso ba Michel-Ange banani bazalaki toujours soutenu soit par les clergés soit par baroi to ba konzi to bato bazalaki ba riche ba période wana art ezali loko ya ba riche ezali loko ba pauvreté. Chef Batabatu, on vous dit merci. Oui, chef Nabino Yoyo. Donc Batabani sur place Bozali, chef Nabino Lekani. Merci bien l'invitation à eux. Merci moi. Mais na koza ngopé sambote pa ya kulutu mozito te. Vraiment, je garde un bon souvenir de lui. Quand on a kenda ko beta na Olympia. Bon, tout le baké pour ne pas côté na ba détail, il a été pour beaucoup na kenda na Olympia. Et ça je vais garder ça toute ma vie. Nazali artiste ya suka oyo abetaki na Olympia. Fali azali artiste congolais ya suka oyo abetaki na Zénith. Tout ça la makasi ba concert zonga sinon c'est histoire de otika. On a pas détail trop. Il est mon patron Adolphe Muzito. Merci beaucoup à vous cher papa. Okay. Mais alors on va vous laisser raccompagner par ces beaux clips Fimbu qui est devenu une référence aujourd'hui des Congolais. Tout le monde en a même dans la Ligue des Champions bakamba ko binango puis ya ko lobate matuda ko binango tout ba ko binango même lelo na Didine Zembo oyo na Cédric à base na Risotto 3 David Kangombo. Alors vibrons tous à travers ces beaux rythmes de films. Et puis signé Joël Manguetti. Parle avec eux. Bolo Kabangonan. Après tu solo. Mon Dieu, chante pour moi. Ngamo na kokite na bokasi na yonkolo yembela ngai. Mundu kia deze na mana matatite soki babrake yo. Mamadou Abicho ya bibi chamala Amvero yanga bébé neti kaka bakroke na mino. Même si makita na bangwezo sans effet, mieux vaut prévenir que guérir. Tigana bondela sabuta fumu ye pas Charlie. Bonsoir. Aza Mr. Kashi Zambari Dilina bato batina motima na ngai Aza mystique bébé na ngai Aza lewa ye bana katina jardin motima Charlie arc-en-ciel akanga kambula milelo na ngai mekopesa ngamo kongo komona ndenge tandela olegata bébé bapimi libele alelaka inge amor vaincra, mia culpa, yo te quiero, bibi chamara, ngalinga koma madue. Mundo kia
Natal enfant non natal. Nabani na canapé na beauté. Paka paka. Paka paka tel. Ezadi weli adejo komputu na nani bazo sa monte. Kutu kutu. Makona cheval tel. Ta desoni kanele chavita. E manke baloe konti. Gardien que mauvais monstre de gangi. Trésor un pote l'india ballon. Trésor un pote l'india babi. Alain Katai mayeso. Naye makati. Digitale yanga ya kalao. Wapi amare. Manana biso pashalie. Applaudissons très fort. On applaudit très fort. Il s'appelle Ibrator. Depuis toujours, je vous disais avant que il me fait peur, cet artiste. Il m'a fait peur. C'est lui qui a dirigé mes premiers pas au studio. Vous allez vous rappeler de l'album Cœur d'amour avec ces grands chanteurs de mon pays. Il est les talents à l'état pur de la musique moderne, surtout congolaise. Bravo. Encore une fois, pour Ibrator. Applaudissez pour Ibrator. Bon, seulement, il y a tout nakara. Tant que ça qui pose un antidote, au Sénat, on dit pour moi comme on limousine. Nzembo ya nzembo na ote. Ndeto yebi sikondo nzobeta mo awa. Na vala nani na autorisation. Na beta nko, ta na beta nko. Nko. Na vala na ngamo na nko, basa na rien. Elo na yote. Tino bita nko. Nko 20 ans na nko na sega. Eza ça dit tomba ba nko, ça dit eza fruit ya entraille na biso. On a dépassé l'énergie pour tout ça, bah cœur, na studio, tout ça, mon inspiration, maestro Andolo, bah y a les tout qui n'ont dit. Déjà bon, on a vu ce ton béton, on a la fierté à Fabrice, on a la fierté à Light Music. Donc on a vu ton encore, on t'a repéré ça, à Taboché, Caporal Mbombo, Dada, Fabiola, Asangare. Caporal Mbombo, Dada, Fabiola, Zaramutute. Hein? Zaramutute. Qu'est-ce que c'est? Ça dit, façon non, non, mon amour, t'as roboté là. Mbombo, Dada, Fabiola. Ah, ça rien. Mais ce qu'on dit, c'est Tumba, c'est Mutute. Mutute. C'est-à-dire, par là, on a illustré que Ata, gang qui monte au ya pour aboto langai, misala ebiso tolona ki toko e bota, boti comme soupçon to fleurion. Pour ngande no mbambo e moto e mbambo ki toko boya sati, à part ka maestro e moko, hein? Mais moto e mbambo boye na vona nga ki toko boye. Azate, yimuna ba mbambo boye. Limousine dit. Il s'appelle Ibrator. Je vous rappelle que cet artiste qui est juste à ma droite, il s'appelle Yadada. Il joue les claviers, il joue aussi à la guitare. Il a des talents énormes et j'apprécie beaucoup leur savoir-faire. Attendez qu'un album arrive, quelque chose se prépare. D'ici le mois de juillet, vous serez surpris, mesdames et messieurs. Mama, mama do it. Moto liboma koti poubelle. Aluka de quoi akanga moi journée. Ekota kinga Charlie Prince. Nalobaki nazana posa salaire ndimaki okopesa ngai yango morealizano salaire nanga te pourquoi amura likroye biasi kokapo na ngai komanda terminatore na lelioye ngana brancha yo de brancha olalisi moninga zala et pourtant congélateur bilei plein kozwa raison courante de l'estage makala koni ezali amura mubema vamos
Jojo de Panama, Mayaka Bobele, Bobette, Mayaka, champion Lele. Madame collection, mais quand Kokoma joue, héritier n'a pas combien n'a reste ferré. Madame collection Angela. Na changu kulora kimbuta ekozonga DJ Pamante Yoka, côté moi na komo kina mo. Allez, c'est là. Na bébé, on n'a pas assez le temps. Fais ça mon passage parce que tant me luta. L'idée mon meni. Tangu meluta, na bébé, moi ne pas de Vincent, yanni que ça la question qui mbote, makinu qui mbote, musique qui mbote, allez, tete ka yubila ko, tala tete, yo tete ko yé maman qui est, tala tete, yo tete, toujours va demito, tala tete on sa nini, tala tete, ato betina sta. Moi je te reprends na tête. Tala tete. Ato beti na loin na image moi na kate. Tala tete. Yo tete. Tete ko. Tala tete. On applaudit fort pour Mais non. Attendez, je vais me lever. Il s'appelle Yadada. Non bien. Comment? Koko dishindo kimotema mabeti na shuka. Na batalo zara nango ya dada. Congo esalela yo nini? Message kana otunoka yango wana. Congo oza Congo esalela yo nini? Yebisa ngapesa nga réponse ya dada. Je l'aime beaucoup, il est beau, talentueux et surtout pas beaucoup de commentaires. Moi na ina ya solo. Ah vraiment. Le bana biso Congo na biso to sa yo nini? Je t'aime trop. Dis-moi, qu'est-ce qu'on peut faire pour toi ya dada? Ah ouais, Congo c'est la biso. Studio moko ya bien. Et puis on a aussi contre-maître, pour ne pas contre-maître, c'est une beauté, on a loin de tout. En fait, pour le Congo, il y a un beau cannabis, c'est la studio est bien. Pour le studio, studio est bien, ils ont appris bien. Oui, comment tu as besoin de faire un musicien, c'est une habitude. Studio est bien, caca. Et puis voilà quoi. On a aussi ça déjà. Oui, c'est ça déjà. On a aussi un colonne de mon comme on est Calvin Elengi. Oh, olongoli major te kaba vitre. Vraiment major te kaba vitre. Message, on va flottir ya dada. Donc tout balinga ngai kuso la joie manage yobika bilenga bandal bana to Angola bina biso héritier voix marche congolaise Babi Mwanda Jordan Fonseca beau garçon Manassé Mokoko la gauche tout Schengen yo merci ya dada. Celui-ci s'appelle Taboche les pères. Taboche na mondo boyo kaka yeyo. Taboche na batala ebele bo nango yo pe message zaka moko Congo esa la bino nini. Ouais, quand il y a des autres là, Congo c'est la biso studio mo ya bien, studio danger moni ba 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 mbongo te ba mission na biso comme ça bo senga ta mbongo te bo senga ta makambo te muzika na biso to mbongo to rana ngo ba pena problème à l'arte muzika na après comme on a la congélateur plein Taboche le ba non. Oui, quant à moi pour finir na pesi bana tout ya Luanda balanda biso ba mbote Kungwati Sébastien c'est oui héritier voix marche congolaise ba tout ya Luanda na pesi son excellence Willy Ngompos les sports des chefs d'état qui quittent na pesi mbote na commandant Terminator Chris Ngompos maître de l'Arkombi na pesi mbote na Arnaud Nzube pressing Assaner Bodana Mouissi Joël Massini ba tout balinga ba contre maître. Je vous souhaite toutes les chances du monde, en tout cas une carrière fructueuse pour Nabino tout. Merci. On va finir avec DJ Fantôme Ngwasoma. Et je t'aime trop. Franchement, tu m'as donné le goût de faire la musique. Merci beaucoup. C'est vrai. Ça me va droit au cœur. Merci. Alors, on va prendre un message. À quand l'album? À quand l'album d'abord et puis on va finir. À quand l'album et puis message? L'album c'est le 2 juillet. Adada s'il te plaît, arrête. Le 2 juillet, rendez-vous. Na bar. Biso ils arrêté. On t'a dit sur Haïti ni na fifi fioto. Biso na bar. On fait. Yo, ça c'est donné. Dengue vraiment jamba sala moto yo. Yo c'est kaka yesho. Okoye na karote. Yo c'est kaka yayate. Abongo mine libanango a pwana ni. Maître. Mama ye.
maître Lédé. Amaye. Allez, maître Minga. Amaye.